pour net le boy na éviter bato Denise batenga pesa boye bato nani ya Denise rwandaise wapi makambo babala na kila butu na Félix to baba kabela na Félix po Félix ya lembo sikonga mbala lembo la kingo on ba lembo la Kabila sikonga na kuma sima kama Félix soko moni mvuluza songi pa bata moni yenda salaka politique malonga un archange puissant de la République démocratique du Congo ondako bafana kiza Mobutu babwanga na te Mobutu asunga bato bele Félix atangi atele sika Mobutu azaki ndenge nini lembo obile bosala basi lembo ba basaka Kabila lembo Vérité plus c'est ça 43 années, mon quoi émission tout tient un programme de sa télévision, la chaîne de la vraie information politique par rapport à la mission Congo démocratique. Tu as vu que depuis 1960, les politiciens congolais, bazara na mission à pour sa souveraineté. Il y a les Congolais et pas les Congolais qui atteindre l'objectif na bango en l'occurrence de Patrice Emery Lumumba, Joseph Okito, Paul Maurice, Maréchal Mobutu, Fumu Kimbangu, Papa Simon Kimbangu, respect ingeta. Na bosen pété bakardinal Malula, na bande kobelo babundaka ba président Kasavubu et tant d'autres cités au babunda pour nomper ça Congo pays indépendance nango. Mais na rise diabolique, satanique et démoniaque, y occupation, ba occupant ba yaka à l'époque. Babandaka mission na bango ya koluka ko faire chier ba congolais bana ba kopa ba mbongo. Nazo pese exemple na 1965 tant maréchal azoka pouvoir era neutraliser qui a tiré Kasavubu na prison na résidence surveillée plutôt a tiré le monde en prison avec c'est le premier président de la République avant organiser l'élection oyo organizaka à l'époque mais Etienne Tshisekedi ya mundu bazalaka pembeni naye ayaka mission master maréchal Mobutu parrain ya Félix Antoine Tshilombo oyo atindaka na poto oyo abokolaka apesaka ba moyen belé et basala sembla basala opposition ya lokuta à l'égard ya face plutôt ya président Mobutu bangonde ba créer ba congolais crise auto zo connaître les famille Tshisekedi o baso kanisa Congo za ya bango famille Kabila hein Joseph donc alias Joseph Kabila Hippolyte Kanambe azo kanisa Congo za ya famille Kabila Mobimba to tala mutolo la zoé auti de nulle part aye député national Jeannette député national le gouverneur mais ba élite congolais ba kokufaka ba pauvre boy l'homme politique congolais est-ce que vous comprendre makambo yeyo pourquoi linko enseigner base na hote pourquoi linko ebisa ba congolais vérité teke moko na biso za libité na problème à occupation l'homme politique congolais un jour tout le peuple congolais ngana osenga bino ke loko mo de mission na ba parti politique ceux qui vont démissionner na ba parti politique ceux qui bolongoli ba sentiment au bozana ngo à l'égard ya ba leader politique Congo ekozalaka libéré. Pourquoi? Parce que biso nyonso to réfléchir de la même manière, to kotia maboko na biso na chari, na même idée ya koluka ko bengana ben poster na maboko na biso puna aussi ko na maboko na biso ensemble entre congolais. Na mission politique lelo nazali ngamo te na plateau na sa bino surprise nazali na madame la reine océan de la presse. Nenga bosenga ngai na kutana naye potozwa point de vue na yeto ye ba epé lelo to pesa chance to pesa bino chance de découvrir ndebo découvrir na ndako na porte ndako na to pe na adresse na ye lelo na do cette télévision maman to pesa mbote molobele ko voilà bonne nzoto na yo en tout cas ndeko moninga boy océan abela kate azaka na problème te pour faire na bareke et afana na bangando te na bangolo te point de ko lokola bangolo ko voilà malobaya océan de la presse congolaise alobi ki ya fanda na océan na barequin ça tombe à pic ba maman Samai voisin na bino yeyo ba maman Samai mo bundeli mususu yeyo donc nazo certifié bo pesa chance bo pesa benzela maman océan so ibande ko bako ko yeba yo et loko nini o epusaka yo o s'impliquer na affaire politique ya moko na biso Congo démocratique ni netinda ko vraiment ko tana kata combat ya libération moko vraiment merci pamba tena zela mutuna wana na vanda kala ngalo ko batu nyoso ba yebi ngai tant on a salé mobembo kotambola na komi na frontière à Namibia na kuta na ba pormo ko lekanga makasi kasi na kolala pongi kuna ndela okaka lisi kulu ya Mobutu sese ko kukumwendo zabanga personnel na kuta ye na bimisi ko la côté na Centre Clara Mobutu azo pesa kaka place on yoka ki place à Betty Mesalobi mon pays n'est pas un pays du tiers-monde mais c'est un pays en voie de développement en 1974 na vanda na yeba lisi kulu na te on a zaki na mpinga na yebite na na moto habite na banzi mais donc on lisi kulu eselinga pasi na boni Mobutu alobani makamba boy na sengela bakolo esika na bozo msenanga lisi kulu na bato nga pona nini
po bango ba yebaka te ke na congolaise est-ce bango habité papa oyo azali nde mokonzi ya ekolo na ngai ngabi na yoka babandeli na yoki lisukulu ni est-ce que mboka na biso eza penza ndenge mobutu alobaki to toza pays pauvre to sous pauvre na kotuna bituna wana na bimi na komi dundu na kokoma dundu ne na beta makolo banda dundu ti chikapa poka na zonga na mboka na na oki kande kotelinga na bili ko zela muntu kana zuite na beta na biso dundu ti chikapa na beta makolo à pied. Mais quand vous expliquez bandeko zo na biso dundu eza wapi? Vraiment bandeko la ngai dundu ezali mboka moko na Angola. OK. Ezali ba na Angola frontière e Kaboli biso boye. Obimi siko wana na bandiko ya siko yo na komi na bimi Kamako. Bato ba yebi Kamako et biso la dundu frontière ka ba tchaka ba bambo. À combien de kilomètres? Ezata na kilomètre te entre Kamako na dundu le doka ko fungo loka loka ba bambo boye. Okoti loka Congo. Siko na bali ko beta wana na bani dundu wana makolo ti na bimi Kamako na yebo eti na komi chikapu. Na beta penza makolo na ko beta makolo wana na komi Kinshasa na vimba na vandi pasi ponga na tanga inde droit mais na yeko zongela siko na mati pe pona tanga siko communication na tangi na silisi na zuka pe stage kaka wana bali ko sa stage na bali ko présenter journal na biso na moni pe simbi ngai pe da te journal na moni ko na limité makambo lezo balukanga na moto. Première émission on a scène na YouTube na pesi mondele na mbote mingi malgré tout le balagana était vu pourquoi pour les mondele famille pesa na kanda mais na pesa ta cordon moto moindo vraiment cordon oyo a gérer ki na penza oyo a pesa ki nga esprit oyo mutanda luison que Dieu vous bénisse on ba yebinga vraiment na pigeon océan yo place au plein na bandi la bali ko ça va monter fona sa l'émission mondele wana CP na makanisi na to bali ko sala tout pourquoi je lui expliquer ni expliquer ndé à côté na YouTube. Premier YouTube nanga na scène info 24 et puis à partir nanga tout ça peut magazine na luison ils ont moni pende na bale ko sala na bale so ko le magazine na vraiment na pesi bande ko nanga ya SMBDJ mbote vraiment bino ba msoso na boya bino po bokoma batu mabe moyena tanga bino. Maman c'est est-ce que c'est facile na parcours na yo au se tenir négocier à caméra aussi micro na yo na ba discours et résistance au yoza la kanangona est-ce que ça va d'abord facile ba difficulté no kutana vraiment ba difficulté na ko yebso belé monsieur kutu na ko boya koloba pone ti lelo boya éviter bato Denise ba tchenga peza boye bato nani ya Denise rwandaise wapi makambo babala na kila butu na Félix. OK ba tchenga sko boye na éviter so ba zonga mbandala ba to ba kabela na Félix ko Félix ya lembo sko ngani bala lembo la on va lembo la kabila c'est comme na ko mesima kama Félix na éviter bombandali ba zonga kelanga bango to peut-être ba zobanga kaka na vérité na zo yebisa bango mais ça passe c'est tout nga moi si boye vraiment de monga na telemi boye ti ozo mona nga na zo bundela Congo et ça passe mais azo pesa ka merci ne no kengila bokula ka lo sako de l'état lutake tumba vraiment ingeta et ça qu'on coït plus 49 bokolo pour 9 pekato vraiment merci les sous n'allez pas ça na ino il y a CMT live Gino vraiment les États-Unis d'Amérique vraiment honorable Serge Gino vraiment merci sur la chemin dans la moulomie et pourquoi pas Soda vraiment l'homme du président bango batu ba ça na boye pour monique na ika piko na loba na telema na ba souffrance na ko betaka na makambo ebele pour le loto kutala biso. Est-ce que ozana posa robala te ozana posa ya OK na moi pointe o mena moi benda na yo benda moi kopo ocha bomo na tour ozana posa te que no lati moi pantalon ti moi je peux me pousser au bébé le ba jeune fille donc boyi ko sale la jeunesse na yo o luka que no koti na combat ya libération mboka na ndeko kolata pantalon na l'équipe se bele balata pantalon ba jipa mini wana ko ba kotelenga na bazana ka mbongo na fala ka pena okima ko mo bali ba ko lingati afande kan ko imoko afibi yango akobina kabina tekute bobo ya tango etana banengisa ka fobo to ko salango meta mumboke l'occupation ngana keka ko ningisa ka fobo ngana ningisi na mabele la tsheni batu betolo pona ka pena ngoso tombole pa chose ba siko mboke ko kufate papa mobali akopesa nga mbongo na valeur nga butatu na keso ko sani kali banda na ke ko mela mbenda na sana ngonini mobali wana ko zonga kopesa nga mbongo te akola na nga ofele akosanga makambo so fait pas na ngote kabila kanga mbongo Félix ayiko accompagner
batu nyonso wana ba politicien nyonso ba chauve-souris batu to ba ina mboka banani tu wana ba kangi penza Congo boy bosiko yebisanga mama ya Congo nakele ko nyokwa na nyokwa ma to na epola bunda pole mais pour nous que nous église to comme ta fille de Sarah ou les panzambe siko na mboka na biso Congo démocratique o lingo tshaka ba makelele o makaka ba konzi respect o marcher la constitution o boya démocratie tout ça pour nani to ko neno o kino na église comme no sera Christ fille de Sarah donc ça tika na openya to banango obi ke batembele ba okosela nzai makam comment ça ba pasteur to moni à l'exception ya mututé à part ba bazala batolo bangone peut-être ba ko banza basolo ba pasteur to a Congo mukuna Soni Kafuta Kankenza master nanga to zaki no la oyebi presto bana ko kuta wana nani Kankenza pasteur Kankenza Albert kuta nani ayebi bango tuwa ba pasteur tuwa no so mona o tu ba tongi banani ba misila busina yebi ata ba komola ba monte ba mibi OK mibi bescro ba venturier ba ta bibliothèque ba je vous dis ba venturier koko sa ko bien so mona mbisi ba bimisa la secte ba bimisa la biloko molimo bango ba bimisa mbisi Thomson ba beni mutula secte mutala ko bika Thomson ina nzoto loko sani po maite yo se ante ko fana kuna musani mais totamoli pa bandimi na bango bandimba funa bango ba biki non to tika nzambe agir bango Bible ne touche pas mais donc statika tiki eli makambo ya lokuta balobi le 12 jugera le monde moto azana molimo mo santo de juger le quoi biso bo au moins cet esprit mvuluza s'incarner pananga na beto le solota mso ebite mokono ke makama Martin Fayulu ngai o mo bundeli mvuluza monike te na ko bimela mo bundeli musute abimela nga na limete la petit boulevard to le Saint Joseph to pusani ra au banque bo poto courber la place na bato bakota kabo bisika mvuluzi a s'incarner pananga na moni muta teleme sanga na moto na oki na to yona ni na sala ko la banque bo abinga simoki mbamo mbamo ka s'incarner pananga bato to tambola ba ona bisa ba nga mvuluzi na ye na libérer mboka wo à partir wana na mimone ke na lobi na kati na nga na zande mobundeli donc na yekolo bake musalo na sala ki pambate et longola kinga kuna bisika na zakina mikile bapaya na kita na tanga pona yeba notion mais le reste ça la kati na nga et puis na koyebi so secret mususu na kutana na les messagers Jean de Dieu moi mikali mamula en face boy na zo ba bénédiction ya bato batinde ba mpona ko libérer ko kanisa ke vuluzi mkwabota manga la zate mais messager na mona ye mais mvuluzi na ebiete na sambela la kimbali c'était mais à s'incarner na katinanga et puis na suis chance à kumbenga tina province d'Uzai na kesi ko la molimo et meminga na province d'Uzai na keko kuta na koti bisiko mama ki mpavita na tamba ku na zongi pona ko libérer mokala pena biso na ko libérer mo et mo pona biso ko na ko benso na dei mais na bisa Félix na bisa Kabila parce que pélaté occupation ba bendi ta ekomi na bisa congolais na kanga na bibe batanga c'est bon un jour dans la mila ngana bisa bango le loté tu fais tendre l'été mama jawa assalamu alaikum ba mama na ngani yoso bolanda malobo na bisa bino deux yi to ko libérer mboka pongo c'est na télé maman Océan le wiki azana mission vous nous appelez ça ya libération République démocratique du Congo maman Océan sur hôtel Congo la République démocratique du Congo lelo sur hôtel à 82 millions d'habitants to tché bango donc RDC na gauche to tché population donc 82 millions d'habitants na droite to tché ba politiciens congolais est-ce que vous croyez à l'avenir ya mboka avenir ya mboka lelo soko moni ezo tambola biloko wana tika na lo na 82 millions to zaki so 82 millions te tous les cas parce que statistique ya mboka ba bien monté mutu moko akela kotala te po yeba to za combien et puis ba mort ba kufi lelo to cause la moins si vous avez 82 millions d'habitants cela veut dire que tu statistique ba mort c'est comme moins to diminuer peut-être ko comme 60 millions yango na solo bato ko moins yango na statistique ya to les cas de to comme ba 200 millions mais là ba mort so to sali là ba naissance ya salama to ko yeba peut-être que ça l'équivalent mukolo to ko ça la statistique ya République démocratique du Congo poto ba mort baza combien naissance bato ba bota maboni pe ba obatikele baza combien donc si ko lokola to kanga makaka na plus de 80 millions d'habitants yango na ba so 80 millions na tia 120 millions d'habitants na tia ngo po ni poto yebite siko na ina zo msona motuno tuninga olobi ba politicien population congolaise bande konanga est-ce que politique est en mboka est-ce qu'il y a des politiciens la kata mboka République démocratique du Congo so que ta politicien mboka zaki mboka fait siko lama soko moni mvuluza zongi pa mata moni yenda salaka politique malonga un archange puissant de la République démocratique du Congo ba maltraiter la mindele bato bazo boma lelo bozo mona boy soki mvuluza ndima ko kufa poza ka lokosote atambola kina nzambe tata aye ko sikola ba indo nyonso eka pour la République démocratique yango ngayo na ko bikisa ka Congo te Congo ne fait banda parce que siko ngana nyataki makolo et siko batinda kinga siko ba boma kinga et siko na résurrection na yeko seko sango après ba indo nyonso bazo liberté la bango
il faut bayindo lo soba sikolama mindele bazanga ndenge nini ya coloniser biso parce que ti lelo ba décider baza mindele okoyoka peuple congolais ba politicien na biso oyo to basala likambo paka États-Unis a dit ceci États-Unis a dit cela États-Unis mais ce qui na bango moko mindele okuta États-Unis ça na bisika muso akangami bato ba kondimete ga grande puissance kaka na Congo mais na minéral Congo ezolesa monde tozalaki la statistique na bato NF sur 40 minéraux attends tout ça la statistique est 40 39 ezalaki ya la République démocratique du Congo sikoyo tokei to bakise komi 43 et bakise me komi 53 sikoyo to komi na 63 donc minéraux muso e botami bato ba yebi amote okuta ba belge batie 53 tant batie 53 nzamba boti mususu donc vuluzi akosala ba miracle oya salaki parce que c'est l'archange puissant de la République démocratique du Congo que bato ba yeba histoire nete mais ngana ko betela bango lolenge ni azako mimonisama lolenge ni azako talisama kambo yango monike ata ko bako lukanga bako kamo ke na telema kia na zate te bebele ba bela zala kisi nazala na kisi te mvuluzi ndeye ko sala makamo akozonga te soki na totsiko limboka. Est-ce qu'à venir à Congo, ils allaient assurer lobby parce que parce que nous avons concerné dans l'élection chaotique au organisé qui l'élection au CENI a proclamé qui co-constitutionnel a certifié, a légalisé Kabila a celle passer le pouvoir na Félix. Lobby à Congo, le lot c'était moi depuis Félix a participé. Lobby à Congo aux Alandais nini. Pendant que na Est, bande économique parce qu'au Kufa le 27 juillet 2010 Bocha basina qui d'accord donc Bocha ben Marcel Chichambo Vital Kamere na batu musuba ba politicien mususu entre les basina d'accord ya koteka mabele na mission ya Est et puis ba bomba secret basina ba corps wala basina la partie ya bomba secret ya mboka na mission commune démocratique Félix a dit que ba un état de droit est-ce qu'il va venir à Congo ndeko langai ko bomba ngai te ko la zala la mission rebelle nabi Félix état de droit est-ce que Félix y est moko a eu droit a eu état. Eza maloba Vital Kamera opesa ye aloba eza maloba na été mo silimi kanda nyoso ya loba kala ba buku to wana ya Vital siko abosali ke Vital ndako memela mabe po Vital aza parmi bato bateki Congo aza parmi bato baza na secret de ne jamais trahir Kabila baza na kati ya libulu moko o Félix ngai na yoka kele suma hotel ko moko kande kanda pe la promettre keke joto okuta la kanga na avion matara ndeka likolo akozonga lisute parce que moto moko akoye kozala zoba ya lolenge wana te wana Félix moi respect mpo mokonzi ya mboka te aza mokonzi banani nana votaki ye mpo aza mokonzi ya bango yo vota ye ngala kenda na baélection te mais ta biso tokelaki kotala mais tovotaki te mais quand même tomonaki bato bavotaki Martin Fayulu Madidi bavota Félix te Félix azali marionnette ya Joseph Kabila Kabange Félix azali moto oyo Joseph atindaki Vital Kamera alobi ne kende kuna l'opposition po mbongo nga na pesi yo tokosala cop moko tango baye kotala ke ya komi na kaka ya kobimisa mutu na ye oyo atiaki na esika amoni sikoyo Kabila longola Félix tango balongoli Félix oyebi accord ya Nairobi nde Nairobi mpe boma mboka oyebi ata bato oyo uti kotangela bako baboshana accord wana basalaki yango basala na Nairobi donc Nairobi ezali esiko eteka Congo na lokoso ya boteki bapizza ya Félix Chekulaire wana ye nde mutu andimaki makambo bapizza oh na Belgique bon atanga te ana diplôme tani logo mote Félix azali gradué na marketing oh mais tant que na Belgique ba Belgique ba okanga ye ka ba Belgique ba dénoncer yango maman c'est tous à la série ngana le to bota bana bazana besoin ba maîtriser histoire politique ya mboka na biso bon nalo ba yote ngana za mkwatisa musala na ngeza ko luka ka information na se ko timona ko creuser ko fouiller partout. Tout ça, ça va bien qu'on va Hollande Bisso. Tu es pas Mobutu. Mobutu fille un journaliste. Tu es pas qui présente Kassavou, qui séminariste. Tu es pas Mosé Laurent des Kabila qui Pierre, il y a matière première dans na est, ça va commerce kuna, azo yiba, azo qui ça va commerce, ti habité. Naie na ba Rwandais pour na faciliter ba mpo ngapena s'enrichir. Place pays politique kanamba côté là qui pour papa n'avait pas kufa na guerre wana 80 jours à maréchal. Oui bango oyo général Mayela abetaka il patika tengo wana bon si vous prenez en facilité bandeko to pe bana na biso bato ba éviter ba histoire politique en moka na biso mais le Félix président admettons entre guillemets président de la République qui est intellectuel à Félix to expérience professionnelle à Félix a tanga ki wapi azana niveau nini et puis asala ça pour la bandeko
Bandeko balandi vraiment en tout cas la évité hein. Mon dos c'est le coup la été dans l'accès à la océan. J'aime dire tout ce que les gens disent tout mais je dénonce les insanités. Bandeko Félix atangate. Félix a méga moi classe à tengo. Moi première, deuxième, troisième à quatrième classe. Pas on qualité. Mobutu pe le quoi ça qui paraît na bango, ndé ba yaki potoa. On ndako ba fana kiza Mobutu ba bwanga na te. Mobutu asunga ba tebele. Félix atangi atele sika Mobutu azaki ndenge nini? Soka kei a commis à l'université Songolo. Poka baye ba ke kombole yali. Akezoli ba pizza. Kuna ba yebika ke étudiant mo kazemi ba mona kete. Alors le soir là que à l'université monsieur atiki kombo. Akesali machibulaire na. Félix n'a jamais dit. Yango mona tata ba kena na Belgique. Kabila obi bilo ni Kabila okange mo baina. Kasa ba bilo ko bongo. Tamba ke ko vérifier ba Belgique ba bito yebi eta tangate. Ndenge ba okenda na bito so pe mabo ba ke kanga. Lobaka poso ka yokana bango susu atekele bango partir sur la minerie ne ba koki olimbisa mais semble que ça comme la Belgique ba kangi parce que à cause ka tanga kuna te président na biso soit disant entre guillemets protocolaire ya Joseph Kabila Kabange atanga te yango zo mona kata mokanda ko kite yango moni vita caméra burundais asa ko nyukola atanga te sikoyo lelo mariage FCC cash to mona ngambo ya cash bandeko na biso ba revers ya IDPS ba sali message ba biki non to limi mariage wana ni sous-souté bandeko ba berge ba biki ni mini bosa kana Kabila d'ailleurs tozo ki na ko concernant to bisa berre matériel Félix azwa sikoyo mama Océan to mekana ko réfléchir to analyser ngai na yo avenir wana ekusuka parce que tout dans les réseaux sociaux mona koto yo ba berre rouge ba so swana na ba fils mukoko bazo potana mais kuna na kingakati Félix na mesa lembo te lembo lembo c'est quoi lembo ebi lembo te oh lembo obi ko sala kabasi lembo wa basaka Kabila lembo papa ina ko lembo net pacha ba ole siga soka beti ba na gorille te Kabila beta ba mote o ba kosa kaza boxer lokuta nous avons 7 gorilles eux qui la minerie Kabila yana moko batikala 6 Kabila na banyama tuna kingakati moko landa beta ba moto ngomo soka beti ba moko Chine mbala moko Inde gorilla am tabeta ba PR moko ba pesa gorilla la lundi ba asala nini gorilla luma ba moto maman c'est ya elle qui n'a manqué mais c'est pas grave maman c'est ya te elle qui la hote omoni tant que to ko libérer mboka faut muto lo sayiba pourquoi tozo bunda pour ben salite wana ezalate oyebi ke na mboka na biso pede ezalate eko salamate yo mobali pe ba bocho mobali foza na mwasi ba culture muso to yeko zwana mendele ba yeko sikola biso to linga mote et puis biloko les pas ba ne pas oyebi ke ba bonne ba bota maka mwasi na oboye po bandimi na famille akola na tata na la ba nekono to et pas la ba mwasa ndenge ba po ba linga ka morphologie na ba bi meseka mususti nazala témoignage ya camarade nanga oya kimi na ronde la ba na balenga pe na ndaki mobala zwe ababoti balambale akomi kuna bokilo eloko epa na biso bokosala mate lokola ngai na otoza mwasi na mobali mpe yo pesa nga tata na ona baleki no balala ngai toloba na frere lingala mponga na monga akoba mpe linga babima na ngai mpo bino bondima ngai kena bokilo labi quel sabotage moninga na nga tel baleli bino akoka te abengi osea nasungi elelo aza kishasa mais nalobi mpe mabongo ya kodenonsa bino kodenonsa biloko wana lolenge nini ndeko na biso Félix oyo aza na kati ya Congo pateki Congo aza angolais mais merci mingi pour la président angolais obengana ki olobe ko sakala bote pa mama na za angolaise mais akekuna ndeko na abengani ye abino kuna yo teki mboka na okoyo yanga na peso maboko te kende mokolo ko libérer peuple wana bongo yanga angolais na kondi babilo ka bongo te mais tozo masiko na makambo ya Kabila ne wongo papa na visa kuna te et pas Kabila bandoraka ye mwana wana ya moke alongi bingambe tu omoni ya mayele baba achie banani tu ba okinaka lembo balembo liye ya pesi ba poste balembo liye ya pesi ba poste balembo liye ya pesi ba poste bongo oloba biso to kanga munoko na ko dénoncer ba insanité lolenge wana bas mi bat mi kolo bazana basi na bango bazana bana na bango bakena kuna baluma bango bakena kuna basaka lembo batata mikolo na boyebi sanga Congo avenir à Congo bakopesa peuple congolais nani bakolalisa peuple wana yango ngai na ye pona la musa peuple congolais na yebisa yeke longwa kotanga bango te bali bato te bato balumaka bango mikolo nyonso na Joseph Kabila Kabange baza na taille kosikola yo te yo moko peuple congolais mibima penza lobake moto akoki kolibere nga aza te bino bolobaka na lokota li français on libère pas le peuple mponga na lobaka lokota yango malamu te
mais peuple moko nde asekibiraka. Ça veut dire peuple congolais ngai ndeko na bino na ye na lobi na ye to bima na libulu wana to longwa ko senga mutu te pesa nga mandoki po bemba ko pesa mandoki te bemba ye ko luka 800,000 po ba pesa opposition nana ko pesa mandoki bemba ko pesa mandoki te mo bemba ye mo kaza sans position bemba ye mo na gemina na ndako te bemba ye mo ko mutazaki président na République démocratique du Congo en 2006 parce qu'il est fait parmi les 4 vice-présidents les 2 présidents ma balaté aye ko bana gouvernement ya marionnette Félix et ça la madame te biloko bon sikoyo que le compter na Kabila o que le compter na Félix o que le compter na Bemba o que le compter na Muzitu o compter na Matungulu ndembi poisson soki eloko ni boya biso na bino to simbala liboko na liboko to bunda bitumba wana ponga na za prête na dei to bima to kende ko boma kinga kati to ko bana kinga kati to ko bana kinga kati na ko manelo ko lobaki na ngandi pesa na mwa maloba olobi na ba beret rouge pas na bana yo moni ba beret rouge tout d'abord ce qu'on est-ce que beret rouge là talolenga tricot ni en Angola ya solote on est allé to na bibilo ba boye ba couleur elle est makilo ne mbasa makila congolais ya beret rouge ya mobutu c'est ko kumpondo wa sabana ya kalolenga la terre et elle ne ba bololé oyo ba sombi bango na mbongo po ba ya ko sala bozoba ndeko masange ko bikisa lote I2PS lit ya 37 ya bozoba ya bondoki yango moni mwana na bimisa molibana et puis Félix on a babana ko kana tata na été ba wala $100,000 au Kabila peut-être mais je vous dis la vérité ba wala $100,000 oyo mutazoka yango na moni pe ba chain sous qui est pas ozala parmi ba candidats sur marionnette $100,000 ba libanga ngina ko zolo mo pa Kabila $100,000 oyo sombela ba Bercy na bango ba sombela na bon Joseph Kabila Kabange pour la nini il fallait qu'il fait il pas Félix Félix a que le gozongo le quoi mais ça la chez couleur mais ça la côté ba pizza ba copine za ya mwana il fallait que le gozongo ba pesa mi badi banga eleki mbala moko et pas les pères et père attend azo yango ba sombi place wana et bon ma Félix yango na lobaka entre guillemets to sola to yeba liwa ya fait Tshisekedi wa mulu et uti maboko banani liwa ya Tshisekedi wa mulu ba uti na maboko banani to kinde vraiment na suka ba sénali biso na réalisation qui est sénali tout kata parce que to consommer temps réglementaire maman océan to ke na suka qu'est-ce qui se passe na Istanbul na biso lelo to moni na partie ya Minembwe Vital Kamerhe akende na Ruberwa ba beti to kuna bateau yo toche entre guillemets bazo diriger mboka baza national l'état ba ke ba constater bazoni ba pesi peuple congolais rapporter pandeke ba de bazo kufa plutôt et puis ba fausse commune et ça continue comme autant 82 fausses communes plutôt depuis événement après on a sans Bruxelles maki ba année passée année 2016 na les Kasai les lots est commis plus de 120 Félix Alobagelo côté pandeke kaza ressorti à Kabo ya Kamwanga kuna na este tozana ba ressortissant ya este bande kwa mukuse tata na mukuse musa nyamusi azamu ta este kuna mais ba wande ba koti bazo terroriser population politicien moko ta ça la déclaration aucune déclaration n'a pas ba politicien congolais bon ka ça 50 ba kundaki na maloko bo interpeller avec mbuta ibisa biso le salama fausse commune ba kundaki ka ça na OK au moins que la République démocratique du Congo mutumo ba za président zati ya on a lu ko benga mutumo président jusqu'au preuve du contraire. Tout ça la carte occupation, tout ça la Rwandais m'a envahi biso, tout ça la président de la République. Surtout avec la présidente de la République qui est le vrai Congolais, mais ma Cambolo ceci. Il y a un ça peuple congolais. Peuple congolais, l'amour ka telema. Pongonga o ezali ke toke ko bunda. Ko ke na bansambo ya lokuta te o ba lobilo makileta ngate na lobi na livre ya Josué Botanga. Conquête ya Josué. Et ça bitumbate o abunde ki poba kele ko occupé poba comme na terre promise. Po biso pe to mona terre promise na biso. Tozo richesse na biso zo ngela biso minéraux na biso tozo ba classe, tozo ba hôpitaux, tozo ko lia malamu. Makamba beno ceci là. Et ça to bunde senge makileta nga to ko bomba ba Rwandais na est lo koni yo salama. Ndeko na biso o ya bimi kuna. Azali ko bunda. Abomi ba mona Rwanda na si boyoka kyango. Nene salami siko Félix Tshisekedi. Akei ko bima médiateur. Yakobikisa Museveni na comment est-ce na Kagame o bazali bana mama moko Museveni na Kagame bana mama moko tela ba osala théâtre na bango pour la cause wa République démocratique du Congo mutu lokola Félix akei azala médiateur na bango oyo azokoka ko médiateur makambo za la République démocratique du Congo akei ko za médiateur lelo oyo ndeko nanga kotika ko lobate partout na koleka so beta CT Félix soko meki ko sala ambassade awa ya ba Rwandais oyo kotina tongo a Félix zobi sonyo soka to za lembo mais ça fomoli compagnie Air Rwanda te on n'en disconfie pas au moins biloko to ko tana ba Rwandais zo zonga te ezo zonga polele ye parce que na suma ndeso asui ba ngombe asui na ngo asa bien commerçante ya ne commerçant
abeta biloko balaka na Belgique mutabuni Félix Azate mais loko to solo baka boy ambassade wala to zela mwetelema Vital Kamerhe Bochab bino batu bosala mpifo biso to wana ngote mais na yebisi bino bokeba mvuluzi azali bokeba que la République démocratique du Congo c'est l'autre peuple congolais bon longola liloto tala buso ba fils mukoko afini mobile na bango bakei kokuta le pa olenga koi oya tombola peine show batato balinga kokola te wana na peine show wana biso tola bambola biso ya kobota ponga papa nga kina mboy ngape na kana mona oka ngo solite e mboko pela bala ko tuba tetela tika mais yo mboy na wono tshaka peine show o tsheli biso super black akei ko fanda pele kwa médiateur musudo balo koso ya mbongo olenga koi ko afana kila touche lobite simite na salisa mabenyo so ya ba congolais po baboya kitoke na transition ndeko langa soki tokelaki na transition mais lelo oyo na Kabila na babachi na banzala nzoko na Bochab bango tuwana na bamenda assassin oyo awuti pe koboma ye mutu yango azuite tika makila Albert Diekelandio mais bazate ndeko langa lokola tozaki motema lokoso ya koboya transition oyo biso tolobaki toke na transition po tolongola baokipa oyo bango baboyaki siku yango nazolobalo ndeko langa esengeli tobunda pasteur moko ta kosa okolandela mokuna moyibi baote kopesa mbongo ati na Kabila pa pesa la messe na baba salaki ameli baninga na ye siko yebisanga pasteur nini okolanda sonika futa violeur moyibi chekulaire batombolier delika c'est beaucoup de ça c'est quand na sape moto bolena est-ce qu'on a que na déjà ko soba kisi na ye nani tsuzu couple pauvre là ya wana bandoki ya solo bala saka to bala mukoba kundai pone baboya ko kundai batu musuba yate yo so mona bibembedini l'état pesa ki ordre 17h ce que bébé est là là ou bezonga mais ayeba kunda erni ndeko na ngai ezali passe na peuple congolais nga na oka mawa na bandeko na nga poni bazolala na oka mawa na bandeko na nga po bazomona te mais tant biso de ko fongola bango miso bazomona lokwa tozo sala bango ne te ndeko na nga soki na yaboye na betelo histoire na nga ezali pona ko lukelo kote ezali ka mokolo bayindo bako sikolama nga na kelanga mais lelo ba satanda ko bomanga te po ba ko kate enoki ngira jeneta lotake tumba to bunde tumba oba mama ya Congo ifoku yo moto to bunda joli ki yedi to bunda maremba mbenge ba Jibril to bunda océan azovana bato mayele lokwa bangala mulumi océan azovana na bato mayele chercheur nanga papi jet directeur de recherche stratégique nazovana na sango mokonzi para be miso bangai na vanda na bato belé na bakisi le suyo dostoye tala musika ya komona ete ba mama ya nguya pe ya makasi na poto bango so basanganaki ya kobenga balobi toluka kasi to bongisa ni to koyo kosala ngani to bunda soki bango bakoka te batina misolo biso to somo to koyo kosala ba mona to bima poto bunda yango na bila ba mama de to yeko bunda to yeko lala te to yeto bunda po mboka eza l'occupation qu'il pleuve ou qu'il neige peuple congolais soko boy koyoka lelo oboy kokota lelo oboy to sala mouvement lelo otikali na pasi ya libela na libela po ba rwandais base batondi meke bande kolanga na est limbisa ma muketo de border basi ya ba soldat bovandaki na Goma abunda na nganda oyebi likambo na bimisa misolo koya kozwa bino miso bolali awa pela bandundu politicien moko apesi bilote mutu moko atindeli bilo bilete bozela kai noki ngira langa to esoko lokota bino na bandundu ata 20 000 kufuta biye po boko maizate bino pe bamusubo keleki nzela mai na soda botobuka ile soki bokufi to ebite basi ya basoda bana ya basoldat olelo boza ba colonel olelo boza ba ujana ba mama boza première institution au monde nzamba lobela biso n'est pas bon que l'homme soit seul asali biso ba aide semblable bon conseiller mi ba na bino oyo ba mwana Rwanda bazotinda bango na est pa ke bungisa bandeko la biso bon conseiller bango na koleba kolobaka likambo te soki boboyi basa basodo bobenga nga na osunga bino te soki kala boni mibali na bino ba kei ko remplir mission ya Bochab ya 2010 po ba Rwanda bazo étendu la biso kuna na kotika la kopesa so basa basoda ta enka na ngai te pe ba bino basa basoda na dei boko ya te boyo ke la ngai lokola bobengaka tolobi bopekisa mibali na bino tango boza na pongi ya 4 heures boye bisa bango bakende te soki bakie kuna babunda po tozwa este na biso Kabila Bochab Bachi Vital Kamerhe Mosofi Kagame yo moni Congo oyo eza matabisi o tata na mama na o Chilombo Congo oyo eza matabisi o tata na mama na bapesa o mais ngai océan nazo yebisa bino lelo te du fete ndelete ba o mabato ba o liyo ngai na bino nazo mata ba pepo bilo bozo mata yeba ke so sali voyage okela nga océan soki ozongi te se ko océan tiki okuna boyeba ke biso na bino
et le koto ko salana ouais l'équipe biso makasa boma biso atikala na Congo biso to ko le kabilo makasa poto zo bunda la cause juste ingeta na bana mfuluzi Félix ko sepelate aux amandi au moni ki fo ko ya kala butu e ko ya makasi ba mama nyoso balakeli o mabe ba mama nyoso a Congo pe bana ya Tshisekedi balakeli o pe mabe poto ko tuna papa kufa ndene. Merci beaucoup. Narandé c'est possible nos Congolais, c'est possible nos téléspectateurs de cette télévision, surtout abonnés fidèles na biso na sali allusion et pas madame Mélanie Mbumba, maman Catherine Ingwanda, partenaire officiel de cette télévision, na bosanité madame Annie Kelani, maman Cécile à partir de Bruxelles. Négocier sur assez amai, résistant, congolais oyo bazo ko souffrir surtout, bazana hôpitaux, bazana conditions comme la montée, vous les ensemble na dosta. Na encourager bino ingeta na rappeler bino ki na mba pour na bino na numéro politique alelo mama Océan la reine ensemble naie to échanger na bassociation politique zo ko occuper mboko na biso démocratique to comme na suka mama Océan ko batsani ni moi lo basuka na mukuse penza te lo baza ya mukuse la no tout congolais fungola miso mboka la biso za l'occupation mboka la biso ezate o batu te o monika ka histoire ba na Israël na Égypte c'est ko biso ba côté le biso bango bakende ko to l'Égypte mais biso ba côté biso ba Rwanda baza déjà ébélé pe ba pese ba politicien tout ozo mona wana ba pembeni wana ba pese ba mbasa ba Rwanda bino basi la ba mabala au sala taxe pour boler mais merci mine na la reine queen pour remettre en moulin on dit à motard ndeka to zala na bino vraiment bo soutenir biso poto bunda yo bunda te ngaza jambi tout yo bunda déjà ngaza jambi tout oza omi bongi c'est pas auto que soit les qui oui auto que soit kola te c'est quand tu es ici bilo batu bobenga abiso otuna rabiso mituna te bo sala rande batu basalaka po monya Rwanda moko ayaki kuna les États-Unis bo mona ndenge azoki mbongo akepesa 700 rwanda bazongi apesa ya bino bolinga kaka site ya besoin to wana posa na mote bo sunga tozwa ba mbakone so kuki to keloko kozwa bana biso so bazali banda bango ba bundela biso oyebi Mzee Laurent Désiré Kabila ayaka na bakadogo bango ba makasi ni biso ya biso bana abebisi bango na libanda siko to wana posa to récupérer bango to tcha bango sika moko poto bunda mais nyeso to kolobate merci mingi na lofa. Merci Nabino Nyonso, on a pour tenir merci l'équipe technique accompagnée, merci l'équipe costaud plutôt à Dosta Télévision, merci Nabadostin, Badostin Nyonso, on a pour tenir très prochainement, attention, bah remarque qu'il y a une situation à travers le numéro, même si on contact, Ingeta.